babina sali pour ngani tanga masolo boucle. Elakisi ke na RDC awa penza tozalaka ndenge na bakomando penza oyo baza bien formé, bakomando bakoteli bango likolo ndenge bozali komona kaka ndenge bazali kokota penza bamati likolo place bakriminel yango babomanaki kuna na kati. Ezali penza somo yo moko moni penza major vraiment ye moko ya la police na major oyo penza ya FARDC balobi non biso toza bien formé ba bureau rouge biso nde penza tokobimisa bango ndenge moni bamati likolo vraiment ndeko na ngai ezalaki somo awawa bakriminel mpe balobi biso tokotika boye te biso tokotika boye te ekolela kaka se na kolela yango moni wana bazomata likolo bastratégie ezozwama kaka awa baberon rouge bango basala kutu bajete baberon rouge basalaka bajete mpo mpenza bazwa formation bana mpenza seri ya mobutu balobi non biso awawa tozomata omoni wana kutu acharge deja balobi eyinda oyo ezali mosala oyo topona ezali mosala oyo tocha ndenge mpe badouble biso salaire awa ekeyinda kaka bapolisier na basoda babino ndenge papa mokonzi adouble biso salaire aye koyinda yango moni vraiment bazozwa sikoyo ndenge nini ya komatela paske bamoni deja baindice ya danger na kamera oyo ya White Bank ndenge ezolakisa bango kuna mutu wana azoloba na bango mpe bosala boye yango moni major wana azongi mwa nsima ke ayebisi komanda wana keno po bongama mama na ngai ye ereg moko boye esalami awawa oyo balobi penza criminel oyo banda kotaki wite nzala ekangi ye alobi ye akokufa ye moko te akokufa na bato ebele bolanda lisolo oyo penza bolanda ndenge lobi na babutu na ba 21 ezalaki awa na Roy Bank komanda phase oyo penza phase azwa penza habité tomata bazwe stratégie bamateli bango ngulupa mama bamateli bango kudu vraiment awa botala kaka ndenge penza ekomaki bakoti likolo bakoti na bashambre wana nyonso bakoti na bashambre wana nyonso penza awa bazotindika bakoti babandi mpe kobimisa bato mosusu oyo banotage oyo bakangaki bango babimisi bato bazobimisa bato mpe bakie lisusu place mosusu bakangaki me bango bazali kaka likolo alobi te awa tozokada ya solo ya bato oyo ya mabe major alobi te awa tozokada ya solo mabe baberon rouge tellement balalaka te baye lisusu danger awa ezalaki nde ya koyinda awa na Roy Bank lisasi nde lisasi soki oza moto obetaka lisasi echangi te koya na awa te paske awa lisasi nde ezobeta zala na biloko ya kobeta lisasi echangi ndenge wana bozomona awa bazozwa stratégie vraiment misusu babwaki bakagulu na bango po bakota neti de bajan me batimelaki bango deja kapitaine oyo atimelaki deja mouvement na bango mpe azali kolandela bango nde wana azali koloba misusu babino baza kote oyo nde awawa ezalaki danger bapesi bango susu minduki oyo ya makasi oyo bakendaka nango front nde bazobeta yango sikoyo awawa nde bazokita preske na bato mosusu oyo bazalaki likolo mama na ngai ye awa ezali danger ekozala danger paske armée force congolais aye makasi awawa vraiment alakisi biso tobundaka ya danger biso na este tozobunda obongo awa eloko ya pamba oyo tokosilisa banyangala kata oyo botala ndenge bazwi mwa bato wana misusu oyo mibale bazalaki wana babi bamba fungola porte wana
bakota mbala moko botala ndenge bazwi bango, botala malamu ndenge bazwi bango ndeko, tala malamu ndenge bazokita na bajean oyo nyonso bakangaki. Mama oyo kutu atikaki na ye mwana ya bebe, alobi nga na melisaka mwana aye ngai ye mwana ngai ye nazoyeba te soki akomela nini awawa. Ezali mabe, ezali mabe, ezali mabe. Kaka barekipere na mibale oyo bozomona wana, barekipere mibale wana. Mwana mwasi oyo mibale wana balobi ke biloko mususu ezali awa epai ya mwana mwasi oyo des forces armées na biso bakitaki mbala moko babuki awa epai ya mwana mwasi awa na matonge, babuki mbala moko bakoti awa ezali somme danger pe idéologie bakoti awawa. Ezalaki danger na babutu wana kaka bakoti epai ya mwasi wana place batala tala ba écartation ebele avant asala ba écartation ebele awa na kati ya ndako na ye, ba écartation ebele mwana mwasi oyo Honorine penza jiken oyo ya Allemagne oyo aye kosala ba coup d'état na ye awa. Nani azali kotinda ye, nani azali na sima oyo penza bokoyoka ngo ndenge moko alobi. Vraiment awa bakoti na ndaku na ye awa bapanzi bazotala eloko nini oyo bendis penza babwaka misu mame oyo mami watate tala baindisi na ye oyo avant amata asalaki bapriere na ye ya danger po bokanga ye te, mais tellement nzambe alingaka RDC papa mokonzi atia loboko nzambe abatela RDC ndenge tozokanga bango ye bapriere na ye nyonso ya mami wata ekwei nango na mai awa na lingala news kaka ndenge tolobaka. Nzambe afandaka nde na RDC, nzambe alalaka nde awa. Tala ne bazali kokangama baécartation na ye oyo asalaka avant abima pe baécartation na ye oyo asalaki avant aya na Roy Bank ebimi polele yango awawa bazali ko ba indice mususu elimi yango moni manda oyo la police penza oyo ya judiciaire azali ko signaler awawa penza tozwi ba élément mususu awa na kati ya ndaku ya mwasi oyo tala kutu passeport na ye oyo ya Allemagne, passeport na ye ya Allemagne yango oyo bazali ko chekango penza azali mwana ya Allemagne. Passeport na ye ya mobimba penza ya Allemagne yango wana passeport rouge oyo akendaka bakwenda vutuka. Nani apesa ye passeport oyo bokoyoka ngo kala mingi te kaka awa na lingala news bo brancher bo chake pe bo s'abonner kaka ndenge ezalaka biso awa tozali awa pona kolakisa bino nde ba information oyo ya elengi ba information oyo ya sur place. Vraiment kaka ndenge tozalaka bowumbu na bino nga papa na bino Pati Bantule, papa Pati Bantule oyo alakisaka bino biloko apprécié, alakisaka bino biloko mbala moko oyo penza kaka ndenge ezalaka awa bazoluka indice moko ezalaki wana nde bazoluka indice oyo presque ezalaki bamoni bakagul bamoni bilamba oyo asalelaka ngo penza bateni oyo babengaka bateni oyo balataka po asala baécartation na ye. Vraiment awawa bazali kozwa ngo bamoni pe eloko moko susu ya mabe minduki mibale na kati kaka ya valise wana bamoni eloko ya mabe bamoni susu ba drogue kaka nde bozali komona ndenge bazali kobimisa ba drogue pe ezalaki wana atekaka na yesu ba drogue mwana mwasi oyo penza ezali mawa atekaka na ye ba drogue baza koluka ba indice oyo penza oyo ya kokanga ye nani atindaka mwasi oyo bokoyoka ngo kaka awa na lingala news po mwasi oyo alobi nani azali sima na ye. Vraiment biso tozosenga bino bozala kaka branché bozala branché mais bolanda penza image oyo tina suka bozape te bolanda image oyo tina suka. Vraiment makambo ebele oyo ezali ya kolakisa bino makambo ebele oyo ezali bomona awa kaka
na chaîne na biso Lingala News. Tala document oyo babimisi, document oyo mwasi oyo abotola lupangu ya batu petit sikoyo papa na alelaka bayo komona document ngo awa na basaki na ye. Tala ndenge bazali kotala ngo. Tala ba document wana babimisi susu ba photo oyo basalaki babwaka misu boye bamoni susu ba drogue. Ngai nga tala bakagulu na ye alataka yango oyo bakagulu na ye alataka yango oyo osala ba mission na ye babiloko alataka yango oyo ba vrai biloko penza oyo auti na Allemagne nde ayo osala ba tracasserie ya danger awa na RD Congo. Tozali kosenga na bino baye oyo bomonaka ba maman bikudi pe ba prophète bo protéger penza RDC na biso, bo protéger RDC po makambo ya boye ezalaka te. Tala ba dossier oyo ndenge komi biloko ya batu bafungoli lisusu kotoyo mama na ngai ye bafungoli koto. Tala bino moko ba drogue awawa koloba kutu te, ba drogue awa koloba kutu te. Tala penza ndenge biloko nyonso tu ba écartation oyo asalaka po abima na biloko ya mabe. Vraiment la police, merci vraiment à la police RD Congo ozali musala banda babakisela bino mbongo tomona kapena misala ekenda danger oyo biloko na ye oyo ya komela soki aye atie ba drogue na ye ba poudre na ye ya mabe asali ba écartation na ye atie photo ya mami wata na ye ye moko akomaka mami wata abimisa kitoko moko boye po bozomona ye bo bateke non ye muta osala mission wana. Mais lelo azwami na ye mboka ya Fati Congo ezali mboka ya Nzambe oyo mboka oyo papa Simon Kimbangu acha penza elembo oyo ye moko papa Nzambe acha oyo Fati Beton apesa na RD Congo na maboko ya Nzambe. Mutamabe akoya me akokoka te. Yango yo ba preuve yango ebimi penza ba preuve yango ebimi. Tala biloko ezobima kaka. Tala biloko ezobima na ba écartation oyo lisu oyo acha aza penza mutu ya mabe mais RD Congo ezui na maboko vraiment ba preuve boye na ba écartation boye. Nani aza na simana yoka ndenge ye moko Honorine alobi penza mutu oyo azali kotinda ye bofongola misu penza alobi po fimbu awa alobi nani abandai kotinda ye boyoka bolanda. Bongo basoda natuni basoda madame yondo be est-ce que maman dakota bongo basoda moko yekani mtakota bongo masake bongo betarakat bon ketche hotel yo bon